Nini ya kasavubu oyo kenantango po ezalaka na kombo ya premier président ya bamboka na biso président kasavubu l'homme intègre bondi milangai ki soki otie makolo na yo na komini wana pardon okondima teke komini yango ekoki kozala bongo po modèle ya salité eza na komini wana bana ya kasavubu bazali komituna bazalaka na bourgmestre to pe bazalaka na yete n'étant pas bourgmestre koko sa mabe na mona na yete bourgmestre ya kasavubu ayaka pa avenir te ayaka te soki na obi kena bana osanga ba makambo beleza lusumu meza keno pona nzela awa na mona ka yete po soki okisina ba avenir busu jano gambela ti obi mana ba presse kasavubu kuna kote ba wenza ba gambela pardon salité ozali kuna wana kutu tuebite soki penza corona yango avana kana bafulu na bisika ya salité lokola typhoïde ezalaka don tuebite soki population bangai ko suka ndenge nini bino moko boyoka ndenge population ya commune ya kasavubu balelaki na micro ya info 26 ça fait bail nzela oyo umeli on va réparer ngo ba bungisa ngo zaka mingi te ya 3 mois mukuse kalaka banda presque kasavubu Banda qui bon moi so tilé loyo zila o banda président mobuta tenda tika yango tika la kaka to vrai baté ba konzi ba monaka yango to ba monaka yango te brumes ka kasavubu atambola ka to atambola ka te ya pas mingi ba konzi na biso ya Congo bango ba envia ka kaka o ezana maboko a petit peuple ko kasaka ba circuit nyos o petit peuple ki ko vivre na ngo mais devoir na bango moko o ba ko kisaka yango te toke to uti wapi to kosuka wapi po biso a peuple to komi na suka to komi ko le do to le mi to komi na suka sikoyo bourgmestre na bino ya commune ya kasavubu ale kaka bomona ka ye to te pardon mama bourgmestre salisaka ata salongo na tango o to bali ya confinement po modèle ya salité eza na commune na yo ya kasavubu pardon to ebite soki population ba kosuka ndenge nini po ya boye eza malamu ata mukete salité bosoto buchafu ekomi penza koleka yango pouvoir yango ya kibourgmestre bozwa ezalaka ya nini ya ba taxe kaka ya ba wenze ya ba mesa ya ba kwa ya mapango ya batu to nini po salongo salité bolongolaka te siko population akosuka ndenge nini na ba salité boye